Ça marche TV, le surnaturel à l'œuvre. Yes. Nazomona, je vois. Net cercueil à bébé. Comme un cercueil d'un bébé. Mais bakangi angona cardena. Mais qui est fermé avec un cardinal. Mais eza ya mkolote, eza ya bébé. Mais ce n'est pas pour un grand, c'est pour un et bébé. Et bakandi, loka bimisa e. Yangwana. Bakangi bango nyoso, bakangi. Eza cercueil. C'est un cercueil. Net cercueil. Comme un cercueil. Eza ya mwana bébé. Pour un ya petit mkolote. Pas pour un adulte. Mutu yoso bakangi. Toute personne qu'on na a bloqué. Na cardinal ya molimo. Na pasiango na kake ya zambe. Na pasiango na kake ya zambe nangai. Libera bango. Okangolami. Yamba makasi na nzoto. Yamba bomoi. Yamba bomoi. Yamba makasi. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Merci mon Dieu mon roi. Na komo na Yesu. Tosambeli. Amen. Amen. Banda comme la Sainte Seine maintenant. Et na lingyo ebake ata aussi oublier bilia lié neti et Saoul. Nanzela a communion yo na bimisi yango libanda. Offrande na yo semence na yo na butu alelo et pambolami na kombo na Yesu. Amen. Telemisanga ye. Telemisa bango. Oyo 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 dabo. Oyo dabo. Ouais. Yes. Qui es-tu? Depuis lundi. Bete la Yesu mabomu makasi. Yoka. Na, yoka. Ifo batu moko ba kende po yo kende. Il faut que certaines personnes partent pour que toi tu ailles de l'avant. Kana batu moko ba zalaka. Mezambe apesi batu nae. Ya yo place. Na degabise mutu. Oyo panawa. Est-ce que vous comprenez? Ezaya bana Israël mais batumo kwa bazali alubi na pesi bino ba kananiya tuana ba kolongo. Est-ce que balongo ite? Balongo. Na dekabise batumusu poyo ovanda na place. Loba ezabongo. Ezabongo. Ezali loba ezambe. Amen. So yo kangiye po akufa depuis lundi. Hein? Asali nini? Pokangaye, pobomaye. Asalini, yo. Tuzala kina posa. La famille. Mwana mwa kufa. Mwana mwa wati. Uzali na posa mwana mwa kufa na famille. Po esala nini? Wemila kisa. Bangonde baza bongo. Bamila kisa bangonde baza na bongo. Eh. Eh. So bino tiko bolingi moko na bangwa kufa. Po esala nini? Eh. Lelo. Lesenga kaza sala sida. To temo na bangulu. Akufa. Botia ye nini? Bolingo mobulu akufa na sida. Lelo. So ifala esa ke no sala mobulu. Tango azo kende akukufa. Ozo muna ke. Eh? Depuis lundi. Bokanga kinde lundi. Ozo muna lelo nde ifale akufa. Batye esprit ya mobulu. Mais depuis lundi basi bakangi deja. Mutu yonso bakangi. Omonika adenge ovandi wana. Na pelisi moto na se na yo. Moto ya molimo mosantu eche yo mala les. Eche molimo wana mala les. Na déclaré osa libéré na butu alelo. Liwa babwa keli yo ebe ta retu à l'expéditeur. Ah. OK. Maintenant,
na katibino jugement. Les wabu kana kiponde contre ye. Na zongi sibino. Eme labino. Eh na lobi eme labino. Eme labino. Yes, eme labino. Eme labino. Hein? J'ai besoin de sacrifices. Tu as besoin de sacrifices. Hein? Ah. Mais oyo na longoli et na sacrifice na bino. Et baby déjà. Moi bolia ye lisusu ezate. Na komisi ye bololo, musuna ye bololo. Na makila na ye bololo. Na déclaré aza déjà libéré. Et yo oyo eza la base. Ma belle oyo za menanga sala. E fungola mnoko e melayo. Olo na sali obo e pona nini? Bongo yo olingi obo maye pona nini? Obo miye pona nini? Famia papa. Bona nini yo obo miye? Omo ye alobi na sali ye boye pona nini? Me bongo ye. Omo ni siyoka. Bayoka kama wate. Yanguzogi na alobi samila samila kozala na mawate. Na moi aza kamarad. Mena butu aza enemine. Mawezate Yesu ayoki mawate tangu amoni kaka sin muke agangeli Pierre alobite ke Pierre Satan abenge Satan na minute wana akomi Satan. Satan yoso na vie na yo na pameli mission na bango. Akangina nini katina acheye na libulu liepsa voisin na Zambia monaka loba Zambia monaka Zamba monaka na telemi wana na moni na oh uzu like zangani we bakangi mutu na kadina bakangi haleluya eloko yoso ya yo bakangi ngana fungole soki on dimi beta kache ya menu nene misatu. Osambwe, hein? Ok, tokundi yo déjà. Kende, au nom de Jésus. Oh, bimisaye. Ok, bimisaye, botikaye. Bimisaye. Botikaye, botika, tika. Protocol bolonga, bolonga, botika spas. Bimisaye. Osambwe. Ozo sala nini wana, ozo bimisaye, hein? Ok. Namoni osimbi pao hein, osimbi pao. Hein. Ozo bimisa, bimisa eloki. Nakamo na église. Nakanga kimtema. Na pesa ke moli mwakanda. Shuna lelo mobimba. Ah. Non bimisa eloki. Bimisa eloki. Sha, bimisa. Bimisa! Au nom de Jésus. Libéré! Hein, au Fungoli, hein? Au Fungoli. Aza libéré. Au Pessi. Hein, Nayambi. Nayambi. Ouais, non, Kende. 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 Bete la Yesu, ma boko makasi. Wende Mouturi. Ma belle Fungwa, ma yembe la yo! Est-ce que tu veux bêter la Yeshua pour ma cache? Au moni démonstration à Joe Salawana. Comment tu t'appelles? Hein? Je m'appelle Nadej. Nadej. Combien tu as dit? Hein? Oyebite. Est-ce que tu as dit que tu as dit? Hein? Oyebite. Ah, mais yoka yoka talanga yo tika nanu azo talana ndenge ya komi na kitambala azo yeibate talanga nanu awa komi talanani yo olobi ocheye okangi na karina okundie depuis lundi ifale akufa lelo yo olobi bongo hein? Est-ce que yebi ko olobi yango
te olobite nani ayibisi ko ke makama mulimo izare ye na yibisi bino ke so kitango akolamka bazongisi na place na ye akoyeba te ki azalaki liboso akoyeba te loko nini asale salami. Deliverance is a mystère is a likambo ya zambe e bisika bandima ka deliverance te kima alo na yibisi bien kima parce que yesu alobi à mon nom, vous chasserez les démons. Alléluia. Maman, kende, zambi nanga kangolio. Yokangai. Les lots à la qui programmé au koufa les lots. Bakundi au lundi, nakati a cercueil. Et les lots, il fallait au koufa. En tant que sacrifice. Mais, depuis tongo, vous allez qui na kanda kandanga na depuis tongo. Kuto lingyo yate. Mais Zambé n'a pas été à Kangolio, à Mémio. Zambé a vécu sur moi. Lélo! Parce qu'il va projeter dans le cadre de l'esprit à Mobulu, au qui de salle à Mobulu, au salle à accident, au Koufi. Mais Zambé a Kangolio. Félicitations. Kede Kuna. Ça marche TV, le surnaturel à l'œuvre.